Na kombe ya tata mwana pe tata muri musantu toza bishika na biso programme sali ko banda sikoyo Kumbaya tata mwana pe tata mwali monsanto toza ba bible na biso tokotanga psaume 133 de 1 à 3 soki tozwi etangi les aliboye na kombo ya tata mwana pe tata mwali monsanto moto mokanda ezali esengo ya kozala lisanga moko ezali nzembo ya David pona mobembo na ngomba ya Sion ya solo ezali malamu ezali esengo Soki bandeko bazali lisanga moko. Ezali lokola basopeli yo malasi na mutu. Denge basopela ki yango nganga nzambe Aaron. Yango ezalaki kokitana mandefu na ye. Ti ekomi kotanga na elamba na ye. Ya solo, soki bandeko bazali lisanga moko. Ezali lokola malili ya kitoko. Eketeli bangomba ya Sion. Denge mai oyo ezalaka na matiti. Na tongo epesa kama lili na bangomba ya milai ya Liban pamba te ezali nation nde yawe apesa ka bomoi yango ezali bolamo ya libela na kombe ya tata mwana pe tata mwali monsanto amen toleki na tour de chant Oh,
na kombo ya tata mona pe tata mwa Monsanto tozo ngla sosu ba bible na biso mbala oyo tokotanga ni deux zomi ya tozo ngomo kwa lelo na mo Exode 20 de 1 à 17 soko tozo etange de zali boye na kombo nzambe tata mwana pe tata mwa Monsanto moto mukande zali mi deux zomi nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye ngai na zali ya wenzambe na yo ezali ngai nde moto na bimisaki yo na Egypte esika ozalaki na bowumbu kokomisa banzambe mosusu te bobele ngai kosala ekeko moko te mpo na kokomisa yango ezala ata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mai oyo ezali na se ya mabele kokufamela kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokomisa yango te pamba te ngai yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango bakoko na bango mpe na bana ya bakoko na bango kasi bato oyo balingaka ngai mpe batosaka mibeko na ngai nasalaka bango bolamu na bana na bango nyonso oyo bayaka nsima kotanga kombo na ngai yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te mpo ngai yawe napesaka etumbu na moto nyonso oyo azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba kanisa nga na mokolo ya kopema komisa yango mokolo ya bosantu sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai yawe nzambe na yo mokolo yango okosala mosala moko te ezala yo moko ezala bana yo ya mibali te ya basi ezala bawumbu na yo ezala banyama na yo ezala bapaya oyo baye kofanda epai na yo pamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se ebale mpe biloko nyonso oyo ezali na kati bongo na mokolo ya sambo napemaki yango wana ngai yawe nabenisa mokolo ya kopema mpe nakomisa yango mokolo ya bosantu tosa tata na mama na yo mpo ozala na bomoi molai na na mboka oyo ngai yawe nzambe na yo napesi yo koboma moto te kotambola te na mwasi to na mobali ya bato koyiba te kokosela moninga makambo te kolula eloko ya moninga te ezala ndako na ye mwasi na ye mosali na ye ya mobali to ya mwasi ezala ngombe to mpunda na ye ezala ata nini na komba tata mwana mpe tata mwa Monsanto amen tolegi susu tolegisi mpo na deuxième tour de champ
Ah, kombo ya tata mwana pe tata mwalimu santo, toko mina tango oyo, toshaka mabonde li, pona pasha mokili, pe ba maladi ya ndenge na ndenge. Informationen in den Nachrichten, da und da ist jemand gestorben, da und da sind Leute in Krankenhäusern, Papa, segne uns alle bitte. Totsiki mokili mobimba papa na maboko mwenye. Mokili papa kibizalite, maladi, ufanzala, bitumba papa. Yo moko pesa biso kimende nizalima wapebo lingona yo, na komba yo tata mwana pelimo santo, amen. Na kombe ya tata mwana pe tata mwali mosantu. To mwani ndengi programe bandaki. To kumishi tata nzambe. To yembe liye. To sali mabonde li. To kubakisa mukanda moko. Ya Ezaï 55. De 1 à 3. Soki to zui etange liboye na kombe ya tata mwana pe tata mwali mosantu. Moto ya mukanda ya li. Yahweh azali kobenga bato. Yahweh alobi. Binonyonso bato bozali na posa na ya mai boya. Mai ezali. Ata bozali na mbongo te, boya kokamata biloko ya kolia. Boya kozwa vino pe miliki ezali ya ofele. Tina nini bozali kobebi sa mbongo na bino, na bilei, oyo esili saka nzala te. Tina nini bozali komimone sa pasi, po na bilei oyo etondi saka te. Soki boyoke lingai, boko banda kolia biloko ya malonga, pe boko zala kosepela na bilei ya kitoko. Botia matoi epai nangai pe boya. Boyoke langa, pe boko zali susu makasi. Nako sala boyoka ni ya seko na bino, nako pesa bino, Bolamu oyo na lakaka na David na komba tata mwana pe tata mwana mosante. Amen. Tobonde. Mukumba se mwana tata mwana vela papa. Loko la kifwene. Tutangi lukando kwa moyo. Tulombe la papa. Mvana. Intelligence. Yobu vumu waku ibansi kuluwa zai. Kadi maonso mena baba. Kwange metuka. Pasivo. Yomono. Ya kwa yame tabakulu. Lufuluku. Lua vuyambu. Mukumba se mwana mwana vela. Amen. Na komba tata mwana pe tata mwalimu santo, to banai kotanga na psaume. Tango si lubaratango ti na psaume, to tangi lelo na psaume 33. To bara toujours to saka rappele ke psaume ezali banzembo. Roi David ya solo bayembaka. Ye mutalibosa banako komisa nzambe na banzembo, na ba merveille, na oya kitoko nzambe asalelaka ye. Yango lelo to monaka ke tozali na mukanda ya nzambe oyo ezali na 150 nzembo. Sa sengato ya zanyo sote ye mutasara ki yango to akoma ki yango. To ayemba ki ye moko. Te, baninga pe bayemba ki kasi. Lokola ba msuso ebana ki te. Bakangisa ki kanyo so na kupaye na ye. Po ye asara ki yako. Ayemba ki yako leka. Na ba nzembo to ebi te nzembo ezali. Nya ba tine bele.
makambo mingi zani na nzembo oyo biso biso tosala kete to biso koyemba kotanga yango mokola lelo po toyemba kate po toyebi melodi na ngote to tosala ba notes na yango te kasi oyo important oyo salamaka oyo ezali te bango bayebaka bango bazulaka mayele biso yango nde mpe tozwa kotanga yango mpo tokozwa oyo oyo ezali nécessaire mpona biso mpe tokozwa mpona lobiko na biso lelo tozwi Psaume 133, ils ont le bel abyssol, ils ont moko kaka. Et le biais était, esengo, ezali malamu, ezali esengo, soki bandeko, bazali li sanga moko. Ezali lokola basopeli yo malasi, na mutu, ndenge basopela ki yango, nganganzambe Aaron. Yango ezalaki, kokita na mandefu na ye, ti ekomi kotanga na elamba na ye, to soki na noana. Ezalaki esengolaki lipamboli na tango wana soki basopeli malasi na mutu e basalaka yango na nganga-nzambe Aaron malasi ekiti na mutu etangi na mutu ekomi na mandefu eye kopolisa elamba na ye nyonso tu na bafui ya bolingo lelo oyo tozali komona mokili ndenge ekomi bato bayebi lisusu te tokende wapi tosala nini toluka sikani tokokimela libota nini oyo ezali na likambo ya tata nzambe e ntango nyonso oyokaka papa chez moi kimbango kiangani alobaka mokili mobimba ekoya awa na nkamba koluka ngai nzambe mokili mpo ya na nkamba ekoluka eyeba ezaleli ya bakimbangiste eyekola yango eske balinganaka eske bazelaka bomoko baswanaka pambapamba te nyonso na bakestio bamitunaka mpo alanda nzela oyo ezali ya juste ayebi te mpa nakei nazokende ezali ya solo esika oyo ngai nabongeli nango biso awa toya na erope torepresentaka papa simon kimbango kiangani lingomba kimbangiste batalaka mpe ezali na biso eske bazali bomoko eske basololaka eske basekaka esika moko tango yo oyebi te me baobservater bazali baza kotala na yango nzembo eza kokebisa biso eza kopesa biso témoignage ke esika bolingo ezali esika bomoko ezali force ezaka mosusu kasi esika bokabwani ezali moto moko tasi na posa akende koaproche esika wana tata mama toyeba te toza na mission avant comme en Afrique achatali yo kimbangi solati vert blanc na balabala matali ezali na yo za malamu te me ayebi te lobiko na biso ezali na lingomba wana ezali na paya bakimbangiste yo kimbangiste oza komitia na esika na yo te esika tokobeta mafimbo moko moko yango na tata mama tokoke na biso mosika te mama likambo tokangana na biso toza eloko moko kimbangiste nyonso tu papa simon kimbango kiangani lelo apesaki mobeko oyo alobi te dimanche toningi toyaka na bauniforme lata uniforme epesimaki me ngai nini na ngai ekobima te ndenge nini tokolataka na bafeti eza susu te siko oke uniforme elakisi te ntango oza koleka oza deja identifie ye wana kimbangiste aza koleka kasi kozala na ezali mabe oyokisi papa simon kimbango kiangani soni ekomi sikoo ngambo na yo yana tozali oblige lobi na badoce balobi mus totambola na bomoko tozala na bolingo tozala kokangana tozala na bolingo ya 56 nga papa raf naza nga essence na ye nabi papa kinga naza na essence te soki okobakisanga ta essence na motuka na bolingo nyonso ozomona oza na bobangi te moto akoloba te tie ye kuna awuti na ndako na yesu ngai akotungisa ngai
ce que bolingo salité li lobane ko bima ka ce que bolingo sali eko sala mate poto sala malam to sa bon moko to lunga to sala ete e loko moko bon moko bon moko bon moko ya mte ko me mabiso li boso papa si mo ki mbango ki anga na ko sepela tant que bon moko na ban sincère aux amakashi tant que bon moko na ba corale aux amakashi tant que bon moko ba activité nous tous aux ali bosso ka soto aux ali na bon moko te et vous allez passer pas na biso na mi na somme de l'équipe to ke na mi beko to ebi histoire nous tous na mi beko ndenge za ka ndenge za mena psala ka ko ba am ke le botana o kende bo mbo na boka papa. Et effectivement, et salamaka, ce que nous avons dit, c'est que le cambo est salamaka. Et bah, qu'il y a des gens qui sont moi, petit groupe, 60 personnes, il y a 70 personnes. Après 430, puis de 600 000, 100 coups de bâton à ma maman, ma jeune, pardon, ma amie, ma amie, ma amie, ma amie, ma amie, ma amie. Tu imagines combien? Kasi, to ko kana mama li kambo ya mokola le tozi to za ko le to lo bela mata to li ya lo kute ya mte bo mo kili to ke ba na mata to le mo si tu yo mondi mo lati ko ma pasi mo ke mo ka kangani na ya solo na ya lo kuta ndengo yo kili yango e ke ikaka o sale si mo kili to to bo mi mo kili tala pa et toujours au coffre là pa et toujours au bongo le sikawana mon dimi azaka muta vérité mon dimi asopana rapamba pamba te ya ona wa Salomon asenga ki intelligence pe sagesse pa tatanaye et pa tatan zambe pardon. Na pêche en habit, intelligence, na sagesse. Pour moi, ça, le pêche en habit, c'est trop jeune. Ce que vous souvenez, c'est que ça passe. T'as là, le goût, le bosseau, et comment le bosseau, n'a yé. Ma mamie, elle va jouer là-bas. Mon coffre, maman, mon coffre, maman. Force, maman. Oh, moi, n'a n'a koufi. Mon soeur, c'est qui ma lame. Bah, comment vous bondez, moi, n'a pas qui bon moi. Oh, moi, n'a n'aï. Oh, moi, n'a n'aï. Conclusion, et je vais me karaté, il faut que ne pas me conge. Me conge à Fanny Chebango. A qui n'est la vérité. A l'obi, oui, ça, que ça, dans ma awa. Bouen en belli. Bon, pas seulement on a katikati. Oui, j'ai une dame, oui, j'ai une dame, moi. Ma cambéchille, mouta, vous avez perdu la réalité. Oui, c'est qui, moi, n'a été. Oui, c'est là qui, c'est qui, moi, n'a été. A l'obi, oh, problème, mais j'attends. Donc, quand on a vu ça, mais ça conscient que moi, j'ai un peu de coffre. Quand si, oui, j'ai dit que moi, j'ai habité, dans ce cas, personne n'est moi, à même. À ce moment-là, il y a beaucoup de gens qui ont coffré. Pas, il voit seulement, mon ami, ah, bah, tu es sur le monde, oui, tu n'as pas dit que j'ai dit. Il y en a, bah, tata, maman, tango, tout ça, pour bandara, du Cambo, il y a tant de Zambé. Programme surtout papa chez moi qui m'a appelé Chabisso. Habi, tout ça dit la salut qui a tant en Zambé, mon quel est cas. Tout ça, la moussa tant en Zambé, dans solo. Solo et comme ça, moto mon conji. L'okuta est bon maka et panzara mokili. Ce que l'homme qui le panzani, bazoko le kabaye koki me la panabisso. Tout là que ça bizarre la madame. Tout là que ça beau solo. Nous avons besoin de payer et ça n'a pas lingo n'a pas tout basé n'a dit changa moko et loco moko. Tout le qui tout qu'on a besoin d'Isaïe. Tout ce qui n'Isaïe 55 n'Angela y a moko y a 13. 55 de 1 à 3. Isaïe a zali. Moi, je suis en Zambé, à Mos, dans le Bota Lévi. Et ça, il y a bien un maca, dans le Tatan Zambé, dans le Moussala, il y a Moussakoli,
na mobu oyo ekufaka mokonzi Uzia pe ashakolaka na tango ya bakonzi oyo Yotani Azia Izikia ye azalaka pe moko kati ya bashakoli minene lokola Yeremia Ezekiel Daniel Amosa awa totangi makambo yawe alobi message nzamba pesaki bango po bakomaki na situation ke bakomi na désespoir tokende wapi tolanda wapi tala mokile kufi tala tozoke na bobumbu tosala nini kasi nzambe apesaki réponse alobi binonyo sobate bozali na posa na ya mai boya mai ezali ata bozali na mbongo te boya kokamata biloko ya kolia boya kozwa vino pe miliki ezali ofele tango ozali na likambo edepase yo mabondeli mabolongo na se tiali mabolongo na se senga pa tata nzambe oyo nzoza kotungisa yo oyo toyeza kosala yo pasi nzambe akopesa yo yango apesaka fever na bana wana na ntango wana lelo toza na nzambe na biso senga papa simo kimbango okianga lelo bakombo na ye nazali na probleme boye akopesa yo yango yamba biso oza na besoin ya mai kende pa na ye akopesa yo mai a répondra direct toi indirectement mais réponse ya ka tata nzambe ya ona ba tata ba mama ko lukano esika mususu te oyo nakende kotalisa na pa intel bo eske likambo ezo elanga mpo na nini makambo ezosala pa nanga mpo na ndenge nini nzambe ye moko ayebi oyo esalamaka na ya malamu na ya mabe nzambe ayebi mpo na nza kosala yango wana toza na ekimeli mosusu te mpe tata nzambe alobi kasi kondisio ezali moko kotosa ya malako na ye oyo ye aza kosenga biso tosalela yango mpo alobi mpo na kosala boyokani ya seko na bino na kopesa bino bolamu oyo nalakaka na David kasi botosa malako na ngai alliance na sina na bino yango wana efo bosalela kosala gauche droite te mondimi kosala na sans position te mondimi fosa na position moko otelemeli wapi etango otie confiance mpa tata nzambe ntango omepesi mpa tata nzambe ntango opesi makambo nyonso mpa tata nzambe nzambe akoyokela yo mao akopesa réponse quel que soit le problème ke mayele suki nzambe abongisaka yango na batata bamama mama likambo tokee na yango nzambe afongoli maboko papa sema kimaokiangana alobi boya epai na ngai soki ozangi mai ya komela yaka mai ya komela ezali soki oza na mbongo na yo kobebisango pambapamba to koluka na binzambenzambi yaka pa na ngai nakopesa yo bile ya ofele nakopesa bomoi ya ofele nakopesa solution ya ofele na makambo nyonso tozali nango yango na batata bamama ntango tozalaka na vie ezalaka vie ezali lokola courbe emati ekiti emati ndenge wana me nzambe ayebi ndenge asalaka mpo na nini asalaka likambo wana yango na ntango tokoma na ntango ya mpasi nzambe nde moto asimbaka biso tokende mpa na ye tolela mpa na ye yango wana tata mama likambo ya motoi nazalaki nango ya koloba mpo na mokolo ya lelo papa diangenda alobaka likambo moko to retenir yango na lingomba na biso tozali na bakategorie ebele ya bandimi okomi longi okomi sel okomi
Nkengi, comme nani. Papa d'agen dans le bar, il est comme moko. O komi motambulis, yebate komi ngambo. Sepela, kashi, keba. Et tamboli na yo, et lobili na yo, et sali na yo, et komi, o komi le kwa batu, on va berimite. Si on tenga msi ki tambala na yo na moutou, batu sa bite, ah, maman ki ngane, a komi ko tenga msi ngape na rulandaye. Pas sepela, na nengyo lati lako. Biso bakem bakem mangi se tokeba tozali mwinda tozali image ya tata nzambe nyonso biso tosalaka bati balandaka ngo exemple mon on pesa tozaka bana mike papa chez mon papa diangenda akoleka ke na paroisse moko boja kamina bana kamina centre d'accueil soit na bongolo soit na matete Akoye na bien na oyo kana shima papa yange na shule ka moyibi da utiko si san san bongo abata moyibi moyibi mais autre que après le temps machali conscience jamais de conscience po est-ce que bongo oh tala batong batong est en temple la ma tête tala batong na bongo donc bongo ça ko sala donc biso balanda ka biso to jali suffit de prendre amkil mobimba. Même dans la grande puissance, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Mais ils ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Et ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se Na mokilipe elike zalikuna to mona kana ba manifestation le yaxa na kamba ba kamba sadel moka keibo o mutamboka bwa kei akikolela pona mboka na ye yango nzamba bungisu na mko alelo na komba tatama na peta tatama le mosant amen tote na matobonde tu samba mukumba seye mwana tatama na pele nzambia to tate tu na masulu Bika nkumba kwa nziti soa. Bika kifumika kukiza. Bika luzula kula vanga vata toto boso mazulu. Deku tukwa lumuke lumbu, utofana lumbu ki. Utoyambula mfuka zeta, boso vitu yambula batu vidi mfuka. Tutuwa na mpoku mnuko kazi. Ututana mkuambi, kadika uki mfumu, yungolo kia mkembo, yamfu yamfu, mkumba seye ya mwana, ya mwanda vela. Amen. Nika kina epesa ma.
Merci Tofana Biso. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Toleki na ba sango pebo pese limbote. Tokobana na ba sango lingomba. Mercredi prochain, ezali le 25 mai o ezali mbotama ya kolo Yesu papa na biso dialunga na kiangani. Ezali mukolo munene o mukilezo zela kolo Yesu akoya biso toye azo azala na biso. Azali na biso pe azala kaka na biso. E to sengi na biso nyonso na bolingo ba ko senga ka biso ezali mukolo munene. Ezali mukola mabondeli mukola ba sacrifice. To leki to yebi pe to sana be kati le bele ndenge kaka ko salaka to yebi 10 euros ya papa et surtout e kati le na biso ya urgence esenga magi na nkamba pona biloko yo babongise kezo kende e pa ya mukonza bule oyo ayebi na pesite c'est mieux apesa pamba te mbongo wana ezali urgence basenga kibiso tant que urgence to sala ka sacrifice e bozala malamu mingi to zali na communiquer awa ya apaki tata oyo asalisi carte ya apakite apesa kombo pona bako ka kosalisi la carte to leki pona fariki pona fete na biso ya le 22 juillet e komi pembeni kasiti sikoyo nanu kaka to sali programme mon côté ba 10 euros ya papa pona fête ya le 2 juillet to bongisa ba communiquer to zalaki nango pona mokolo lelo ya ngo nasi bambote ba selingata sine mokote papa reverend okoki koleka po okopozwa maloba na kombe ya tata mwana pe tata mwali mosantu ya solo to zali ndenge to sailaka me na zali loba moko to mibale na pesa nano ya liboso ya solo felicitation na baoyo nyonso topona na mosala papa Simon Kimbangu yango ezali bolingo ye motata nzambe tolobaka oyo elingi ye tike sala makasana ya mwinisatana te papa ye mokolo lingomba ndenge abongisili yango biso tokokolongola te tokoloba iyo papa tokosala yango na batata ba mama ezali responsabilité tozwi ya monene na mosala tozwa nango ndenge balibi na biso ke bavide oyo aussi longtemps ezali nano boye ndenge na tei lelo elingi koloba te bon moko ezali nano te tant bonoko ekokoma ndenge bamapambulere yaka bozo senti ke mapambule peza ekotima ndenge tozali nano boye nano ekotita soki ezali na nzela oui lokola revela memeli biso yango akomisi biso yango donc to maboko ezali ya kofungwama ya solo batata bamama ngamu na tei nalekaki mpona kopesa to kolendisa to topesaka makasi kasi nazali limite na sanse ke mai nalobi mai napesi ezali ya ngai te ya tata nzambe tosimba yango soki tose rappele nango naba sage conseil pas conseil à pesi biso to tiango na livre d'or na biso tango zota likolo tani na solo bike ah papa conseil alobaki boye le même jour wana papa Raphaël alobaki boye tiango na oreiller na yo tango zola muka oyebi te nabongisi to na bebisi kasi maloba na elekaki suka liningi tomoni te akosukila wana te tosengi na papa conseiller oleka liboso opesela biso lilemba ya soko oza nango mpona biso bana na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo papa Simon Kimbangu kiangani oye oye papa Simon Kimbangu kiangani oye oye papa Simon Kimbangu kiangani oye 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 papa Simon Kimbangu kiangani Mangavela, Wazona, Walebizona, Kaka e Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka e. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo ba tata pe ba mama mingi ya koloba ezali susu te matei batei biso ezalaki clair pa zalaki mokuse me ezalaki matei moko profond soki natali malamu na mukanda ya Ezayi to Isaya oyo atangeli biso ezali maloba ya papa Simon Kimbangu kiangani esika nyonso yo ozali yaka epai na ngai na pesa yo oyo ekoki le ya molimo posa na yo nyonso ozali na yango mokumba na yo yaka nango epai na ngai papa Simon Kimbangu kiangani abakisi lisusu ete esika nyonso yo ozali miso pe matoi na yo makanisi na yo nyonso ezalaka na Yerusalemi tongo pokwa
esengeli to mituna ka Yerusalemi alobi nini lelo tata molimo mosanto azako lobana biso Yerusalemi alobi to batela bilembo mingi bilembo se bungi yengelekaki na banda na fete bandikape papa alobaki liloba ete zalani na tata moko akendeki na nkamba akome pa ya papa aibisi papa papa talanga imalama eske lembo na ngai ezali to ese longwa papa tuni oh Yo salagini, omoni batata na ba mama. Bilembo na biso to batela. Toko batela bilembo na nini? Na bolingo, na mibeko, na misala. Toza la bana oyo bazako yoka mongongo moko. Mingongo ezala kami bale. Mususu ya satana, mususu ya yeme itata molimo mosantu. E toza la nabo sosoli. Soko yoki mongongo. Omitu na mongongo ngana zako yoka. Ezali ya tata molimo mosantu to ya satana. Meme bisika tofandi. Baninga na biso. Matei baza kopesa biso ya bonzambe to ya mokili mwana soka komi na 12 ans na lingomba na biso azui batisimu donc elakisi yete asi ya yebi mabe na malamu mwana wana pona kokosa ye zala kapasi biso batutusi tokoli matei oyo moninga za koyela biso pembeni ezali pona batele lembo na ngai to pona bungise lembo na ngai ososole na biso ya mwana papa lubi esika nyonso ezali Batela elembo na yo. Molimo ezala mingi koleka nzoto. Mebiso bo nzoto nde leki, molimo totiki sima. Ezali malamu te batata na ba mama. To pusa na epai na ye. Azali na nyonso pota pesa biso. To zala na bolingo. Esika bolingo ezali, kimia ezalaka. Esika kimia ezali, progre ezalaka. Me nabanza to si tokomi ba duaye na kati na parosa Stuttgart. To salaka bilan. Ceux qui tozali malamu to yebindenge tozalaka na kati na paroisse to yebindenge tozalaka mais ceux qui pe tozana kokoso to yebindenge to koma na kati na paroisse to pona na kimia na kokoso wapi o esengeli biso tozana ngona kati na paroisse ceux qui toni tozana kimia tozala na bomoko tozala bana ya bolingo mibeko pe misala Na loba na bino likamboyo ngala zalaki na centre d'accueil papa tunaki mutuna nandoki na lolemo nani abumaka mingi esika tozalaki tolobi ah ngai personnellement na bime wana fo ndoki kaka pondoki ndoki soki basi ba epsinga ke tata na to mama wana za ndoki na kupusa na supeme na ete stili na kimie libela balaki singa ke tata na za ndoki ngala kozala supeme na ete balaki singa ke mama wana za ndoki na kupusa na supeme na ete meme bana na ngala ko molengela bango baki ne supeme na tata na to mama wana te Mais tant que papa, si mon kimba ou kiangani azui maloba lobite. Mouto zali très dangereux, mouta bo makaminge zali lolemo. Moto na songi songi, bomoni. Pambate moto na lolemo, ako kamata maloba ya lokuta, bwaki, soki kama ya bato, to 1000 personnes, to 10,000 personnes, bandi meliye, abungi si milimo ya bato wana. Bato wana babungi. Mendo ki na mou nambula, ako liata msou moutou moko. Tam so après 5 ans liemu tumoko. Me kukufa ya nzoto na kukufa ya mulimo. Wapi eleki? Kukufa ya mulimo. Pambate, tangu yo kufi na nzoto. Mem kuna na mulimo, osi yo kufi. Se kwa epai na yo ezalite. Tata mulimo mosanto za kote ya biso, se kwa ezali. Ba oye bakufa kala na biso. Toko se kwa, toko sepela na ilongo na ye. Na kembo na ye abongise la biso. Memoto na lolemo abumaka. Milimo ya bato nyoso ya mwana batata na ba mama tangu yo bengami mondi mia tata simo kimbangu kyangani zala na kontrole ya maloba na yo eloko nyoso yo kosala na mokili kanisa awa kuna nyina koma awa kuna nyina solola la telephone awa kuna nyina loba boye awa kuna nyina sala boye Eske tata simo kimbangu kyangani azali pembeni na ngai te azali komona ngai te soki tokomi ne kobanga wana batata na ba mama Tukuzala bandimi ya solo. Kasi soki tozali manfu. Esika nyoso yo zali olubi. Tata molimo mosanto zana ina nkamba kumuna na inga ite. Te batata na ba mama. Esika nyoso yo kusala likambo na yo. Esika yo kolobela. Esika yo kusala act nyoso yo kusala. Yebaka ete. Ozala kanaba anji mibale peme na yo. Anji gardien azali. Oya pesa ka rapor na yo journalier. Banda tongo tipokwa. E nyoso ko mamaka na buku ya bomoi. Mokolo toko kufa na poste, nde sika yoko tunamu. Totika masengi ni ya mabe. Totika lokuta. Toza la bana ya papa Simon Kimbangu. Oyo, babenga mana ikeke oya mine. Pote ba pesa tata molimo mosantu maboko. Kasipona kopesa koko sopa ya tata molimo mosantu te. Pote, nengi ba franse balobaka toza po cha.
ba bâton dans les roues. Donc mutuka le kené ba pine tambula malamu yo kamati nzito koti na ba pine. Ba pine za okanga ba mutuka ko kendete. Ozo ko pesa koko se pa tata molimo mo santo. Litomba na yo kozala ndenge nini na mukolo masuka. Kasi soki tozali na bomoko, tozali na likanisi moko biso banso. Ete to pesa tata molimo mo santo maboko na boyokani na kobatela mibeko na ye na kozala na bolingo pe na kosala misala. Na banza na tango wana paroisse na biso ekokende liboso soki paroisse kei liboso tata molimo mosanto akosepela jusque là tata azali akosepela kasi bakamu musuto salaka ekopesa kanzame na biso mawa mawa wana yango kopesa ka biso pasi na mokili na banza batata na ba mama toyoki mayinzamba bongisele biso mokolo malelo to sili sina komba tata mwana pe tata molimo mosanto amen.